Lelo, lelo eko yini? Mwana mambre, nini? Lelo mama mama. Tumuni mama. Princesse. Boza na posa biloko wana nyoso te. Na sina bongise li bino biloko nyoso bo o bo kozala nango posa. Kolia, kolata, biloko nyoso bo senga. Bo senga ngo kaka, boza na kimia. Toke na mutu ko, so to zongi to change mususu. Donc, Feti et bandi sikoyo. Wow. Baninga, bo pesanga ka 1 minute na oya. Bo sepela. Bonjour. Bonjour. Ozana mboka na yo malam. Mboka na ngai te. Palais na ngai. Palais na yo village, ça n'est que moi. Aucun de na fête ya papa. Yango. Na lingana ye biso lobby na fête na ndaku na ngai. Me mona na kite. Na téléphone. Ok, na kanisi invitation à les aller partout au Colombie. Maxwell, na memi kalaba na classe na biso ndambu. Soko lingo ya na biso. Problème exact? Princesse, ndenge nini yo penza okoko inangai? Na yini yote Maxwell? Kutunde, na linga kayo. Na lingi yo makasi, pe na kolinga yo kaka. Na zomi tunandengi nino linginga? Makasi. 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 Fungola. Contact kangoi. Maxwell, yom to kumba. Bamba sta bolingi nga kumba. Ouais. Tu kan simba fona. Grand yo. Wow. C'est mat.
Nico. Présence non SCP d'Isinga. Ha! Oui, chérie, non. A quoi qu'il y ait Pauline! Na me non, moussous, awa. Oko sepe na nae, nae bisio. Ya, ne nanwa. Pringyo mouna. Ouais, bébé. Nzele. Non, c'est pas la zamo si n'en gagne. Maxton! Yon de Pézek! Nazo présenté binon zéro n'en gagne si ka 2016! Ouais, ça n'a eu cool! Allez! Wow! Ah oui, ça n'a eu cool! Ah! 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 Na kebisio kolanda elongi ya motute mpokati na ye koko za laipoli na lobi maloba na ngai komona ngo pamba te Max, problème ni papa nanga yope ni ni susu moi si quoi ningo laksani nyoswana oye sou fetite olingi na sala voyage oui chérie oye bike na lingo sa place nyoswanga na zali hein oye biango te. Chérie, ce que nous avons dit, c'est un choix. Je suis là, madame. Je suis là, je suis bon. Je suis là, bien. Je suis là. Mais, je suis là, je suis là, je suis là. Je suis là, je suis là. Je suis là, je suis Osana papa, nazali ku contrôler ma kambunyonso. Kota na motu kato kende. Ni n'angona yo. Hein? Madame, na kanisi mokolo moko toko sala voyage ya mariage lokola oyo. Na kozela yango te Max. Ouais. Wana journée moko esenga bomo inanga. OK. Oza madame. Naza bien. Vous assure. Naza va bien. Hein? Naza kané lo moko écoute na na lisu. Oza madame Siko. Princesse. Oui. Oza pensa madame. Oui, naza bien. Et bon yo. Allô oui. Eh gaza madame. Hein?
Ngoto na nga likambu. Na koki koto na mutuna. Malam. Mutuna ngo ezali pepe petinate. Ezana likamba moko lingo yeba. Wane za solo te Max. Oyebi bien que na bandai ko bange la pe ko s'inquiéter pour na papa langa. Wana ya solo. Ndi melangai. Na linga ko makasi. Pe na ko ko sauté. Ok. Ozanyo so nazana mou. Hein? Nazana isengwa ko kango. Komi tungisate. Soto komi na pale, to so la po na mou. Mesiko, continue na kokumba. Banibina. Yo Sadan. Nasa pasteur okuchuku okafu. C'est vrai. Pardon. Nasa lukamana nanga. Bada dada yo. Mana nanga. Maxwell okafu. Oh pasteur. Bakaye mobembo. Mobembo. Qu'est-ce que tu as dit? Je suis un peu plus grand. Qu'est-ce que tu as dit? Je Merci beaucoup. Allô? Chérie! Omoni! Omoni, mon anayo! N'y a son appétit, yé! Ayo kite, asal kako oyaye! Asaka moutoumakas! Nako salan nengenin! Abime! Nini! Kokama kakate ke nini! Ake ina ou mwakam! Na groupa baninga na ye! Pena princesse! Akangame na ye! Kaka! Le code en zambe à l'école batte la mpeko kenge la ye bouton moi au moins mal na yo Tozo kende pona kotala kolo. Tozo kende kotala.
Oh, t'as la maquille. Oh, yesu masi. Yesu. Yo tikala na mutu kawa zelanga na zoya. Amen. Yo po ki. Yo po kende monsikate. Ça suspect. Tu comment n'ai-je comme côté? Ota, oh les sous sont maquillés naïfs. Bosela. Botal. Tu es bien au coup, oh, et comme il bisote, ni qui n'a pas biso et l'équipe qui est le maco qui m'a qui m'a nous tous au ok, la ligne de tuyoso à comprendre bisonnons sur ton canal le col à moutou moco peto bima et sika oyo hein ok tout est mat wap et au cos ici au cos mat fait wap et au cos ici attends you qui te roule à côté ma quelle est Oh, my God.
Tu es là, Maman!
Seigneur complètement. Na tu sais qu'il y a tellement de montagnes sté. Kanisa. Yesu Masia. Ok, bien, asseyez-vous. Mais qu'est-ce qu'on nous caille? Et si Kazali, la Kazala. Vous avez souvent des problèmes. Oui, à Sandal et un groupe pour un pays va voyager. Mounouet! Bonjour. Princesse! Princesse! Nzambe! Princesse! Oh Nzambe! Oh papa nanga lobaki linge salima! Nzambe sunganga! Princesse! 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 Max! Namoni yete! Mais c'est qui nanyo! Ta na zongi, namoni yete! Mais il y a ça là qui est Zambé Ngaï. A qui vous avez? Isaïa, Teddy, Nanji, Bazaouti. Aïcha, Franca, Bazaouti. Oh, Tete. Non, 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 Nazo Bang Maxwell, Tokay. Mosala alam. Mosala alam malingani. Tere na likolo. Oza princess. Yondo sani makamo nyoso. Me o makam to yokanete. O makam to yokanekite. Bako mosus. Bakap. E bongorak. Il fallait pas bang sa bango nyonso bongo. Tu y'a qu'on a qui n'a fait si n'a parlé à papa n'angai. Non mais ça m'a pas mis le thé. N'a pas dit au lobby et ça l'a mis le pas à bon moi. Y'a tata n'a yo m'a quoi. On vous soba, vous soba. Non, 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 n'a pas ma qui l'a. N'a pas l'a été. M'a pas été qu'elle a causé à mon côté. N'a qu'à t'y a le pomme. Oza ma bé, qu'on est à nyoka. Aza kolo, y'a ma vampire. Ba senga ki yon zoto y'a mi bali sambo. O me mi bele. Y'a basi, lo kolo mbeka. Na tonde na yesengo mengi, kuzo na bile na bango, na zungo na mgayi y'a mo koko. Yo zali ma pe kone kana kindoki. O kuzonga nako mwalingami. Tanka na yo alingiko salada na yo. Makombi mwetu kazelio. Libanda ya zana kuna.
Ndaku, nasamba oyo. Oh, tu es sacré tant au pamba. Oh, on s'en canine. Comment va que tu continues de là? Tu y es bien, mon tout est. Tu continues à vivre à ta chasse. Oh, Nzambe. Asaya! Oh, Nzambe nanga! Et ça nini? Aïcha Koufi. Oh! Oh! Si quoi tu as la nini? N'aie bien quoi la tête! Tokei, tokei! Princesse! Et c'est moi comment le Kozong. Jack, il est sans rien si coyo. Nasana est sengo à Kosan. Jacques. Oui, princesse. Boni papa nangai. Condition naïe, ezo bongate. Oh, comment bien te. Kobangate. Oh, comment bien. Dans deux jours. Démarrer moutouka. Tende ma kaka. Ukama. Mama, Deni, aza bien. Mama, les kamboza yebi sangai. Asan Deni. Ukama, kuko monete. Pwani. Kuko monete abili makas. Ya solo na komona ye. Asa papa nangai. Ozo réalise que nasali voyage au nyo sur les colonnes ye. Que mon été comme kako pe qui s'en a dit t'es comme mon été t'es qu'à kende
peyozo sa ninya. Pona kozala awa. Oko bala ngate. Bokoko esengi yango. Tradition esengi nini. Yalisa nga tradition esengi nini. Nga mokonde mwasi nakata mboko yo. Basi msuso oko bala bazate kaka ngai. Panin. Papa na yozo bela makasi. Yambo esengi lo mwona ye. Boniface, pourquoi est-ce qu'autorisé été? Tiga total. Papa, mais comment il s'est ma casse? Pourquoi est-ce qu'il était? A commencé à l'ango. Nayango. Désolé. Non, on a pas la salité. Non, il n'y a pas la salité. Mais il n'y a pas la papa la naï. Mais il n'y a pas la papa la naï. Maman. Pour sa mère, si quoi toi ça n'est toi mec à quoi nous la tozon ton est la boîte wapi boutou ya wane zo inda ton nous comme moyen kobima na forêt oyo avant ma belle coma comment tu le sais chérie naibi que tu colongo tozon le canon nous est la to kende pardon kopo mangate belou merci. C'est ça, ça les pénale. Chut, Otika. Wapi! Wapi! Na lobi oye za lingwa kwa kompenta na te. Tulu kanzela, tulu mana samboyo. Masina yo aza wapi mati. Masina yo amelirisho na samboyo. Na mtu yo pomboma biso. Aza wapi. Aza wapi mati. Ye mtu amemeli biso. Mtu oyo te. Yonde amelini mtu alimboma oyo. Yonde. Poseko tuta ka zoro wana na mtu kate. Meto za mapale. Awa siko yo. Okamu kutu msangai. Kutu msangai. Koki. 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 Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Chérie, il
vie est précieuse. Na bona mo zanga yo uzalo kwa ndoto. Nalinga chéri. Ndapela ndiyo. La kisanzela. Baby sonyo stoko kende. Tolongwa. Baby sonyo stoko. Matt, Maxime, Tala le boisseau, Ndao. Suka, Max, mutu moko te avandi na ndako. Na yoki nyangongo ezali kotoyo. Bana mibali. Na kanisi tozu esika ya biso kovanda. Max, ezali kaka esika ya kolekisa butu oyo. Moto, bakiti ezali awa. Tozi esika. Ah baya ya bomoni. Ezana ko total. Oh, tozi chance. Oh, mibali. Oh. Elingi koloba. Ezali esika to kote kala ti lobby. Toza ninyo. Onda kwa batu. Madame, ezanda kuyabatu. Kasi, bolingi kozonga epa mutu wana kolongunda. Poto kende kokufa biso nyonso. Ha? Ha! Boyoka, oya mutu yoto zali na yango sikoyo na koluka strategi ya kosala. Ok? Place nyonso za kalme. Mutu azati na ndako oyo. Et c'est le tout bon qui s'en va. Tout bon qui s'en va. Okon. Ouais. C'est le coup de l'eau qui s'en va. Ah. Mon ami. Y'a tout qui est de caca. Zala Makasi. Bon, c'est le plus souvent. Mais bon, c'est le plus souvent. C'est le plus souvent. Oh, bandeko. Bonjour, mon ami. Oh. Dal, oh c'est ça bien quoi collier. Oh, mais quand là? La caisse. Eh. Ah, oh qui toco. Wow! Banzele, je suis très bien que je ne suis pas en train de me faire. Je suis très bien que je ne suis pas en train de me faire. Je suis très bien que je ne suis pas en train de me faire. Parce ce que vous avez environnement, vous avez dit, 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 vous avez
Il est comme sous tout ça, n'a pas ça. Bon, petit cimetière, ok. Pour ça, zunga. Bon, mais tu n'es cette et y'a un bout aussi de sa macamounion sur le binaton. Ok. Non, dis-moi que au cosmicia profit. La monnaie Dala, Eza malam. Eza malam. Ma kamounoso, Eza malam. Et le komoko, nalingi, bino boyeba, ezali iboy. Ok? Nalingi bobo sana ma kamounoso, oyo e komelibiso. Pardon, esengeli bokit semitem. Bokit semitema. Wanande le rengi malam otoko kikolala, na butu ya lelo. Donc, tout kanisa, et le komoko, disuste, ok? Ok, kitse mon thème. Kitse mon thème, kitse. Ok, kitse mon thème. Oh, Alembi. Wapi chéri nanga? Hein? Max, wapi chéri nanga? Azoya, Azoya. Aoza la kaka moa nzinga nzinga, Azoya. Bande konanga. La coco baby se ma kanisi nanga te. Zala, on a mon colo y a l'imbala kaka. N'a koki kaka kouze. On a mon koko kisema yama y manso. Tosa li ko bongisa. Bo bongisisik. Tu batu balala la kati. Le telema. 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 Oya to kota randaku. Omana. Ogana. Tout ça bon. Tout ça. On s'assure. Nous assure tout ça bon. Il me semble tout ça habité. N'a habité. Mais tout ça bon. Donc il y a un autre bon ma bisonia ça. Ma téléphone est bien salaté. Pérez est à tes nasambaoues. C'est nini.
Pourquoi vous n'avez pas bouillé, ok? Maxime, essaye de solo. Hein? Hey, Joanna! Tout qui m'a! Maxime! Ok! Ok! Félicitations. Kabilé naye. Eko kababa na papa na ngai. Mpena. Chief. Mbadiwe. Chief Mbadiwe. Chief Mbadiwe. Yisi yangu na mutemi. Ako zala moko na kati ya boko. Boya. Princess, Boya et madame. Papa n'a pas continué à faire sacrifice de wapi. Vous avez sacrifié votre belle. Votre belle est capable de faire mon col. Aussi longtemps que papa nana a vendu kuna a komi nyoka. Qui n'est pas lingua nanga? Patience ni le solo bela. Patience ni le tolingi. Yo na papa na bolinga na kufa. Wana na le baki en haut.
kasi ezali oyo nalingi te. Siko olingi nini? Olingi nini? Papa nanga azokufa kuna mpe bosali eloko te mpona okalme banzambe eloko te. Nalingi yo princesse, nalingi kobala yo, wana nde nalingi. Olingi nga? Olingi obala nga Boniface? Oza penza zoba, oza zoba Boniface. Papa nanga aza kuna komi nyoka pa nina kufa yo nyoso zo yisanga kako lingi ngayi zwa ngayi zwa. Oza na ide mokote ya mguya zali kosala papa nangayi azali na nguya wana bomo yebele ebungi pona kubikisa tata na yo kende na ndako. Tata nangayi akubikisa tata na yo njimango mpenduki tosima tokobalana. Eloko lingi yangwana Boniface, eloko lingi yangwana, eloko lingi foma yangwana. Ngai mobimba omemanga na mbetu osala bolingo nanga mikolo pe mikolo nalingi nayeba yebisanga nani eloko lingi nde kaka yangwana. Oza zoba, oza zoba munene liboma petika na yebisa elo moko. Okotika jamais, jamais kobala ngai. Peza tango otiango na mutu na yo.
ozosa ni nangwenda papa nanga nazali destiné noki tosima nakozala mokonzi mpeyo okozala masinanga ozo babusaba garde princess bobi msamuto libanda bobi ngate nabi bobi msamuto libanda sikoyo ok ama chance mama oye yebi sanga no mama ninyo mwezo leka awa garde mama mokosi mama, mutu oyo afandi na ngwende ya papa na ngai pe loko te komelie. Pani! Azaka ka mobali te. Aza mobali na yo, yo pe mwasi na ye. Na yo ki obyen te, olobi? Bampa kapi bilingi ya umu akame. Basali shwa na bango pwe oza la reine. Nye zo lekawa! Nye yo penza ezo leka mama yebi sangai! Ni kondimisanga eloko na boyi kondima mama te esengimizi babluko nyoso na bukoko abali yo bino mibale bukozala na royaume pe bukobutela nga bakoko mama aza mobali na yo olingolinga te nini ekomeli yo mama Nini ngo e komeli yo. Nasa ni buma te. Ndengo kanisi. Mozo bi maloko la ye. Poises. Papa na yo azali kokufa. Nini. Akomi kompleksman nyoka. Yeba ngo. Condition na yo ekoki. Mpate sambo banganga basenga ki po bakomisa mokonzi. Na pesi yango. Mpe nyose bo mami. Matondo mingi papa. Matondo. Esengere kutondo princess. Po ye mto asalishi yango. Asali na lombangu po mobali na yazo lokumu. Boniface. Azam mwasi na yo. Oko bala epo na seko. Pibo kukonza mboko yoti libela na libela. Yango! Oweza mikamba wako sepele papa. Ya solo! Wapi mwasi ya mwonzi! Akotika na ye libela. Nyoka! Yango mwonga nisusu tata na iti. Je ne sais pas papa nanga. Tes conditions ça. Na sengi bo limbisi. Garde. Papa nanga. Conditions ya se ko bima e bongi na ye bango le sanga. O bongi se mutu na yo. Asa le princess. Asa na dro ya kota na nyo salingi. Kota na yo mama. Princess. Asa malamo. Nganga. Po ni banzambe bazami tema mabe. Me po ni bazaki mitema mabe papa. Bangonde bakbalinga kinyoso. Tina ndenge ya kumema baninga nanga bakufa kufa. Na me kinyoso eloko te salimi. Nganga, o desevanga. The princess, nagosagi yote. Namekaki. Umikaki. Boye. Umikaki. Nini kumaki.
Opesa ke front bakoko basenga kiote, hein? Opesa ke front bakoko basenga kiote. Oyeza juste te. Oyeza penza juste te. Papa nanga aza mutali bosote ya kobima na basi ya baninga. Oyeza juste te. Oyeza ka juste te. Eza juste te. Oyendo suga yankumu uduma ukugaria. Suga. Togo tanakati. Ga. Princess Naga. Nini zo le kao? Na yebi te princess Naga. Pwani ba konzi nyoso bazawa? Basa da renyo. Pwana kondisha ya bo konzi. Malam. Oko oke. Okay. Ezo si princess. Igwe uduma akukaria. Nange kukia yoko kende na samba. Osari susu mwana bisote. Siko yoko mipensa nyoka. Mpe usa mabongo. Samba, ndeko mindoko na yosika. Nususu balobaka. Samba ele kimi mbelele manene. Mpe na lobi, wana solo na biso ya bule. Okomona banyoka msusu kuna. Oko lande bango tako nyoso kolinga. Konza malamu. Soki bare konetri yolo kolo mokonzi. Maninga nanga motema. Aduma akukaria. Telema. Mpe longwa na pale olingaki. Oyo kusala. Kusango lisusu na umwa gamete. Mama, nini ezo lekawa? Princesse, oko comprendre loko te. Oh, eza réponse na za na posa koyoka te. Ya solo na zo comprendre te. Kosilika te, mwana na ngai. Bazo ke nekotika esika na ya suka ya malamu. Wapi penza esika na ya malamu? Mena zamba. Princesse, papa na yo akomi penza nyoka. Ebongi te amona lesusu na pale, to afanda awa na pale. Princesse, nini mune yo? Mama, nyoka wana eza papa na ngai. Eza papa na ngai. Obungi si makandisi na yo? Iye misanga, eloko nini zo leka. Pona na mwona likamba boete na vinanga. Oso yoka likamba nga na zo yoka te mama, oso yoka mate. Pwa nini? Oka ma, nazo sentir ko lika yo. Kukenza teki na zame esengo.
kasi na kokite komitsenga moko na danger likolo ya mobali moko ya nyuka mobali nyuka epikisami ngai te natindaki ye alandaka basi aza molandi basi pe etumbu wana ebongeli ye nini olingi ngai nanyata makolo na ngai likolo ya vene na ye eza likama kofanda na ndako moko na nyuka toyoyebi ndenge vene ya nyuka ezalaka mabe bongisa makanisi na yo osi obungisi papa na yo kala te bokokonza mboka oyo na Boniface mobali na yo ya vie mama ozozela mpenza libala ngo boye te eza nde bongo aza mpenza mobali kitoko na charisme bino mibale bokodirige mboka oyo na komona osima mwana nga nzambe na ngai nzambe Chief Mbadiwe Chief Mbadiwe omemeli nga penza pasi ebele pasi ebele toza wapi ko na lembi na mituna nga pe nayebi koto oyo te o nzambe posa mai oza na riviere mobimbo liboso na yo mela mpona nini te osokolaka nzoto mobimbo ekozala malamu mpona yo mponi yo sokoli te tobungaki na zamba yo mpe nabungi te Te que tu comme na village naibi saki yo que tu zali sous mosika na nzela te poni to que tu na bamote ko tu na bana nze ba tu bazali lokola bandoki ndengwa na pe banganga osa sûr o mona ki nyoka le boso na bangwa na te bazo tinda ya na zamba nyoka na moni mota yo zale li boso na moni makamba osa te te basa na nyoka le boso na bangwa na bazo tinda ya na zamba bateau bazar dangereux, on zambe. Tout de moi! Adama Kende! Kende! N'est-ce pas na yo? Ende!
Tikala. Tala, tala. Naibisaki yoke tozo kende malam. Oh. On dirait que tu es comme si tu es malade. Ouais. Mais c'est un peu comme ça. Ouais. Quand tu es ma chérie pour te commettre dans le village voisin. Ouais. Je reconnais que tu es comme ça. Oh! Tala! Et ça, nous sommes dans le Nzambe. Oh! Oh! Nzambe Nangai! Tobi Kisikoi. Yes, Masia. Si maya makambo na sai komona o. Na sai confondi na mbembo. O solo gadi na o sai sayo. Na sa pasteur, o kuchuko kafu. Na solo ka princesse. Mbote son excellence. Mbote, osolo kani. Na sali pasteur okuchuko kafu. Na solo ka princesse. Bonini. Princesse sana por argu. Malam. Na banzi. Boye nanga awa esali mutungisite. Kasi na ipona kubondele la ye. Mpona mwana ki vision. Princesse Azana Vilaote. Sukrama solo. Bolimbi sangai. Baibi sakinga ki aena mboka oi. Mpe aena baninga na yemsus. Waneza lukuta. Biso tomani princesse na mboka na biso aote. Ok. Nabanzi. Nasela ki opportunité oyo. Mbulo tukumi bale. Nakuta na namo konzi. Nasimbe yelo boko. Nkumu abaluka nyoka. Mpe akota zamba. Ye moko. Sikoyo kota na zamba. Oke ndo kopesi ye mbote na loboko. Bolobini. Zoye li susu mbala sima. Akongufa.
Mwana nangai. Oyo, ezali ya yo. Eza kado ya Boniface po na yo. Madame, bon zenga nanga. Merci. Maman, si maman kambo nyoso. Na sima ni. Si qu'on a monique bongi ba mema vraiment na hôpital. Lokolo ozana miso ko mona te pe mutu ya kokanisa te. Libisa na loba maman, mosaka na tina te na pale oyo. Ndimi ni kuba maman na obongo. Obinga zanga tina. E bon sona na obina obongo. Na kondi malisu soute. Buzoba oyo sali. Opona makipona. Boniface. Banda mbota na yo. Papa nanga a yebisanga likambu ya bomote. Papa na yo asala krimu nene liboso ya banzambe. Aza siko nyoka. Nakati ya zamba. Olingi ngayi, na zanga yo, likuwa makalisina ya mabewana, na yebisi yo. Olingo linga te. Boniface na mobile na yo. Ma. Yo ni bano bele yo kabongo. Obiki. Nini lisos. Pona nini yo yininga makasi wa. Ona inaka nyoso ya yo. Na inaka yo. Na ina kutu makolo nyate landa koyo. Opesa nga kanda Boniface. Malam. Okoki ko mamanga soki ozwi chance. Ina koki. Nini. Olingini. Makomo lingi yango yo. O balanga potika papa nanga anyo kwa makuna na zamba ezo sepelisa yo o botra bokondi na ye papa na raza sima makamboyo eloko ni nzolobe o kansi na mwana o kansi na bebe o kansi na sangi mutu me limbi sanga na ana misu na yebi ko mona makamu nyoso eza awa na zo yoka pe na zo mona makamu nyoso ezo leka na pale. Ozangi ngai. Pona obala yote. Azali kande nga mako. Wale kitina liboso. Tolanda ye. Princess! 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 Oh, je me l'envie! Diga ye! Princess! Diga ye, Princess! Amusomba! Bongo la ye, nyoka. Yes, Robo. Akota bezamba. Kufanda na tetana ye. Bongo te! Asamu wana, mako sale bongo te! Azama na mamoko. Azama toi mangongi. Azama lokola ntaba ya matoi mangongi. Yara. Yara tota na ndabo. Arozonga. Naibi arozonga. Te arozonga. Oko tanda. Oya. Arozonga. Naibi. Komi tungi sete. Komi tungi sete. Toi kende ndabo. Arozonga. Arozonga. Naibi.
Zambe pardon, Zambe Limbina, Limbina Zambe pardon, Zambe, Zambe Limbina pardon, Zambe Limbina Ngai, Zambe Ngai. Ozawapi, Zambe na okumisa yo, na okumisa bomoi na nga mobimba. Nalimbisa ngai, Zambe. Zambe na prometre na okumisa yo. Zambe, Zambe. Osebye, princesse. Oui, Binga. Ose, princesse. Ya wo oma kam. Mwana ya afakam. Ah, oyebi papa nanga. Nayebi papa na yo. Nkomo afakam. Likambo nini? Na kama yo kolela na eglise nanga. Pasteur. Pasteur, sokeza vraiment na Nzambe kati na Yesu. Sokeza vraiment na Nzambe kati na Yesu, pasteur. Nzambe wana fwa yo kanga ilelo, pasteur. Fwa yo kanga ilelo. Manlembe, kanga motema. Kanga motema. Pasteur, nasa implike na circonstance. Circonstance ango, eza loka na ndoto mesa histoire vraie. Pasteur, nasa mouke pa Nzambe. Nasumu kilibosa Nzambe. Nafukami. Nafukami na altaro yo. Nosengaye ayo kena mawa pebo limbisi. Nsara yoki, olimbisami. Pasteur, nazamo bumi. Pasteur, nazamo bomi. Nasoni pona koloba makambonga na sali. Pasteur, sali sanga. Pardon, sali sanga. Babongoli papa nanga nyoka. Nini? Papa nanga za nyoka. Nakotaki na boyokani ya bakolo, bakolo ya pale. Nayebi mpenza bosolo te. Pasteur, nayoka soni oloba busoba nyonso na sali. Nakami milimo bana batuke. Ndini koloba nini? Pasteur, nalina tubela na kati eglise. Pasteur, nalina tubela na kati eglise. Nasumuki liboso Nzambe pe liboso batu. Kolisa kisoli na yo. Nyoka sawa. Nyoka ngwa sawa. Nayebite pasteur. Nayebite mebatika ke kuna na zamba. Madame, zamba ngwa sawa. Nayebite pasteur. Nayebe sika Zambe zate. Nayebe lokote. Elokote. Malam. Nayebe sanga ete. Moto babongo li enyok. Pepe ke koti kaye na Zambe. Pe yaza kuna diskoy. Pasteur. Pasteur. Sokeza penza bongo.
Princesse, vous êtes trop psychoïe. Pasteur, aucun droit pina moi sinanga. Nasa moi sina yoti. Kanga. Aza moi sina yo. Nasa obligé à bala yo. Siko peli bela. Boye. Mama, yo pokoti makambo yo. Nali kanga. Makamu nini? Oko zana kama sinawa. Ndeli kambo ngo. Na kobala yo te. Lo baba kundangai. Ebongi ubomanga liboso. Wana ndeo lingi. Wana zani kambo te. Kasingana kuboma yo te. Kino na komata na yo mbetu. Ose lebele. Mime yo na pale. Ya to si. Sikanga. Bo sikanga. No ke sika moti. Asa pasteur ya yaka koduka princesse. Esi li bana yo lelo. Olingi nini? Mpasi esa pona bisote. Oyo azali princesse na yaki koduka. Eh hey, yo soki pasteur. Soki eloko nini? Oza na droite ya kupusa na. Et bon, je vais vous dire Madame Sous, je vais vous dire que je vais vous dire bébé. Si elle botte un lieu dans le bain, Nasali, oh yo Nasali, je l'ai à solo. Désolé, et c'est là qui intention en gâté. Nasali, awa, coude le commande en gâte Maxwell et pas ya princesse. Princesse, mon en gâte à sa wapi Maxwell. Vous savez, ma société. Papa, il y a Maxwell. Moi, tu m'as dit que tu n'as pas de Bolore. Au bon guiban, Nzambe ba. Tata, na kotika mwasi na ngai te. Naza mwasi na yo te. Naza mwasi na yo te, demon! Eza iglise. Tokoti kala awa ti lobi na tongo. Makam nini zo lobana? Oyebi kutu plaso te po
ça moté. Oh Maxwell, na lingi to loba makambo ndingo ana. To sango yamba loba mabe pona ngo. Oh eza poli. Poli kole kazamba. Jimelanga e makambo na zolo. Tokei to vanda. Tu kende ko vanda tozo mwa pema. OK. Maxwell! Maxwell! Esangai tata na yo! Pasteur oke chuku ukafo! Yaka! Yaka mwana nangai! Oui! Et ça papa nanga? Oh Maxwell, pardon! Oso mwana teke mi bembe lali na katia nda kwa ngoso ipi ba obenga soki peni! Oye mi teka kousa la biso je biso mi bale! Oh mon ami bébé Laliawa, ni a mwezo la tsakeza papa na yo. Nazali tata na yo. Pasteur oke chuku okafo. Yaka. Aza mwana nangai. Oui. Naibisaki yo. Aza ya solo penza papa nangai. Aza papa nangai. You can match yo. Aza ya solo. Aza papa nangai. Aza papa nangai. Papa! Princesse. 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 Udimu kishanyi eshu du muntu. Asali na bomoi. Princesse. Udimu kishanyi udu muntu. Ezayo. Osakaka na bomoi. Yebi sanga. Asa papa nangai. Asa na bomoi. Mwana nangai. E sengo mingi. Nazali désolé pona yo kela ki binote. Na sengi bolimbisi. Ah, le kamote. Na sana e sengo mingi pona yo. Amen. Na bunga ki kati na zamba munene ya bomoi na ngai. Nyonso kaka pona mwasi oyo. Atiki batu zomi na minei ba kufi na zamba. Okomaki awa ndenge nini? Yebisa ngai. Okomi awa ndenge nini? Esala kino mwansi na bino? Tikai, nasomanga, tika. Esi li mwana nangai. Yepi abikina liwa. Tana, tana pembele na yo. Tana bibembe nyoso. Bibembe. Namoni bibembe koleka oi. Na okombo mesuwe lote. Na kanisi. Mutu na ngezo sala bien. Princesse. Okoma ki awa ndeye nini?
Zambi. Williams, baboma kene loko wana. Baboma ki fiancé nanga, il fallait tout bala na après classe. Mende na kamwe komu na yo awa. Nebe ite kenzela mkuse zela apona ozonga. Ok, mais il saute. Je suis sûr que Oeza va jeter. Je ne comprends pas mes coups. Mitala, Nanou! Mitala! On l'a dit, on va quitter, on a ma fleur, Nicolo. Mais Tala, Maï! Même il a ma salité. En 4 jours! Comme l'on va contre le côté. Comme les côtés. Évitez ma comme n'amour qui. Yes, Christ. Oui, madame. Oui, madame n'a pas l'air. Mokondi, vous avez place à vous vendre. Biloko c'est béni. Andi, liebile. Nako liate, titan wako bima. Kasyo yebi sekinga wazanaza. Bon, papa na wape senga biloko lobby. Papa nanga? Na banze zebile ya mbetu te. O kanga, tika buzoba, oyo za mbetu te. Madame, nalingi kaka yo obosa na makamu nyonso elekaki na kati ya zamba. Ok. Tozali awa kanana. Tika tolia eloko moko, tozala na bomoi. Posa nango. Ufanda. Pwani bota la non dire bapaya. Ok. Bon déjeuner. Binomi balé boke ti kanga na zamba. Tozongi sa papa nanga na ndako. Te, ngai te. Peut-être Maxwell a aucun de mes gâtés. On a un gars, non, mon ama kambounioso, ou elle est kaki. Oh, n'a sûr, oh, les abilo kakolia, ya feti ya papa na yo. Sa majesté, princesse, okawa, akukaria.
ayebani pe lokola mwasi na katikati. Mala, bwengisa maloba na yo, mwasi katikati. Eh, mwasi na katikati. Pwani kabiso, pwani te mutu mwoboe ya pamba pamba. William nangai tozaki na bandoto ebele. Me yo tiki bandoto ngo ekufa kaka likola papa na yo. Princesse. Okofuta. Okofuta ya solo. Oyebi tozaki combien otomona ki pasi kaka pona feti ya papa na yo. Feti o ezalaki ya lokuta. Biso nyoso 16. Ezalaki nzoka nde mutambu. Otiki banganga pe bankumu. Basa abwe. Treize na biso. Bakufaki na kati ya zamba. Casquette royale ya kitoko. E voyage na umwaka. Exactement. Owana nde singamaki. Princesse. Nazalia wapona kotangisa yo. Kala mingi te. Makamunyansu yuko sila. Nakobala yo. Te! Boniface. Papa. Osa soba. Nasa soba te papa. Mbongo beta mwana mabaluana. Maxwell. Mwana pasteur. Princesse T. Asa moi c'est Nayo. Maman m'a bali. Personne qui a parlé de ça. Na télé million, na combo ensemble monnaie ya lola. Mwana, pe moli mon santo. Yo demo. Na soutine yo na lifelo. Yesu. Na pédicio. Na pédicio. Yesu Christo. Yo ndoki mabe. Yesu! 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 Na bebisio! Na bebisio! Na bebisio! Na kombo na Yesu! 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 Papa!
Nzete, désolé ma salle de télégraphe, à Pumba la madame. Attends, ça n'est pas là, à vous faire un aide. Avant de me demander un tindio. Kende! Ngande mo kwa siya vampi. Wewe ujimudoji wa chenge mau mau. Wewe ujimudoji wa chenge mau mau. Mwye, ngande mo kwa siya vampi. Tee! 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 Yonani, olingi nini? Naye, kosenga bolimbi sina mayemanso na sali. Mpona zwa lolenge, yako pema, epai na ngai. Chifu Mbadwe, Nzambe. Ezanga. Na kosela ki tata na yo makambo. Na maye matali etamboleli na ye. Mpebo mengo na ye. Eza ya solo. Eza ki chief akaba. Moto amemingai na busotoyo. Poto za bisonyo so batu ya molili. Hey. Princess. Tata na yo azalaki nonsan. Babongona ki ye nyoka kaka pona kozwa bomengo na ye kopesa batu mususu. Yesu, Yesu. Tata na yo alalaki na mwasi na nga te. Alalaki ata na mwana na nga ya mwasi. Ah! Ezalaki mama na yo moto andimisi saki. Lukuta oyo mabe. Mpo abanda kobimaka mikolo nyoso. Na nganga. Nini? Tondima kili susu kuitilize yo. Na kosenga opesa nzote bana mibali sambo. Hey! Oh. Toza kiposa na mabongi siwana te. Kasi posa eza laki. Koboma bana mibali sambo. Tolinga kimi tuwe sambo. Loko lambeka. Ya kobonza pona Boniface akoma mokonzi. Nganga. Nganga zalaki na bobangi ete okubongo la makanisi na yo. Soki okuti tata na yo a baby. Kasi o baby si mabongi sina biso nyonso princess. Pe esali ete. Batu nyonso yali ngomba na biso bakufa. Princess. Pardon, na bonde liyo. Fongola motema na yo, mpe limbisangai. Princess, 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 princess. Kama temo. Zonga ndaku, pe kufa! So ki papa nanga zongi na pale o vivant. Na lingo ya, po yebisa e nyoso yebisinga. Peut-être, aza enesika mouté ma po limbiso. Po nanga, pa pesa nga permission te na limbisa ba ndo ki loko la yo. Kende, madame. Bimbo! Bimbo!
Et
comme ami na katia biblia na Matthieu 8 verset 8 et te reconnu ce beaucoup quand la mokile ko kana malikolo. Amen. Oyo moko kangola na se konga malikolo. Amen. Oh nzambe monene mokonzi na bakonzi alpha pe omega masali kotanda na nguya o pressingai et te mo limo oyo babe na sali ko bebi sango lelo na to. Merci Nkolo. Yes, merci tata. Bon nzambe ma kokinyo so yo sali ko comme seigneur so possible o ko bebi se lelo. Merci Nkolo. Amen. Lelo de suka bokonzi na yo. Amen. Amen. Merci tata. Merci pour la nyonso sali ko sala. Nanguya oyo pese melingai epaya. Nzambe nguya nyonso. Chiango moto. Yo molimo na mbindo na komangote milimo abatu ebele ekufi na zamba kuna likolo na yo na nguya ya molimo mosanto na zo chelo moto na kombo na Yesu Masia. Amen. Te molimu na mbindo. Zika. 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 Na kombo ya nguya ya Yesu Masiya. Amen. Mokonzi odume ya mwakume Nzoto ya babongo la kinyoka to bebi si yango. Amen. Enangelo ya Satan to buki yango. Amen. Lamuka Mokonzi oduma batuna yo baza kozela yo. Lamuka. Lamuka. Na kombo ya nguya ya Yesu Masiya. Amen. Lamuka. Lamuka. Batna yo bazo zela yo. Lamuka. Lamuka. E na kuyo sizo peki se yo. Kosongo li sisu moto. Nazali kubelisa. Tozali kubelisa. Tozali kubelisa. Tozali kubelisa. Na komo na Yesu Masiya. Amen. Merci. Merci Zambe. Merci Nkolo. Nkolo merci. Merci. Kembo na Yahweh. Alléluia. Oh, merci. Merci. Ouais. Merci.
Alice, Alice, t'es Alice. Pardon. Tango et Koki. Pardon, Alice. Ah! Hey, hey, ouais, salut ça. Mouta salut ça, gai. Ah, Mutumba Bosunga Nai. On Zambe. Bosunga Nai. Hey, Bosunga Nai. Zambe. Oh, Jesus Cristo. Jesus Messias. Eh, pardon, ça n'a pas. Azawat. C'est comme un thé. N'a pas comme on a eu. Thé. Pardon, pour comprendre, Ranga. Thé, n'a pas comme on était. N'a pas comme on était. Pardon, c'est n'a pas comme on était. N'a pas comme on était. T'as la haie, ok, wap. N'a pas comme on était. Oh. Zoba. Mbote Maxwell. Maxwell. Max. Maxi. Maxi. Où ça, madame? Où ça, madame? Ah! Là, ça, madame. Ouais. Là, ça, madame. Ouais. Il y a solo. N'a coquille qu'au vivre tes sans yo. N'a qu'à t'y avoir circonstance, ma belle, on y m'en a qui au mon con. Mon côté a y baki au salaki. Moi qui l'école qu'au condamné yo. Kasingate. Toton don zambe. Poyende a y bi secret. Nalingio mingi princesse. Nalingio na motema na ngai. S'il te plaît. Fongola miso na.
yonde makasi na ngai na ko vivre te soki na sanki yo na komi faible na zosema na nzambe na sunga yo pardon kotika ngai te princesse nyonso ya bolingo tokabona nango ensemble mpona kobendana tobendanaki limbisanga nayebi nayebi ozoyokanga songelanga bolingo na ngai mokili ekokomelanga bololo soki nazangi yo pardon, zongelanga.